Salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, les vôtres, humble serviteur, Ishan Kimu, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au forum là, rien que pour vous servir, pour vous servir, c'est mon devoir. Voilà, aujourd'hui, nous sommes précisément ici, à Bruxelles, donc, na kati ya Belgique, ndenge bolanda biso en exclusivité. Eza bongo concert oyo noko Lias Arobeta na occasion ya Nelly Monduka dessin animé, la productrice oyo a betisi bango awa na ndeko na ye René Soso Pembe. Aujourd'hui, je vais essayer un peu de parler, de discuter. Maintenant, le artiste donc sur vraiment bien, à longue et à large. Je tiens déjà à dire bonsoir, noko Lias. Ouais, bonsoir. Frère, bonne. Ouais, vraiment, j'espère que vous allez bien. Non, pas pas là. L'amour et la bonne musique peut être là dans le monde. Premièrement, d'impression que vous avez nini. Impression ça va na Belgique. Na Belgique. Ndule. Donc mosala na biso oyo Nzambe apesa biso yango oyo. Donc toye tobeta ndule, donc naa na Belgique, ça fait nabetaki awa yaki na 2021 et naye kobeta su na 2024, donc ça fait plaisir. Donc na makasi ya Nelly Bonduka soso dessin animé et puis Tchukelo Mboto, donc Okulaka, donc non, plaisir à toi, donc toza. Ah voilà, mais biso ndenge tozala na cadre ya promotion, donc na cadre ya promotion ka nde ezala topartageaki affiche, mais nde elingaki réaliser mwa bandeko balobi ke Emeli alioka jour Ferre obeta, ya préféré abeta concert na Belgique, bakanisi aotie libaya. Naokota bapolémique ya pampamba te. Ferre asala mosala na Emeli, asala mosala na ye. Ferre obeta na Suisse, Emeli obeta na Belgique, eza deux villes différentes. Donc eya te question moninga obeta kuna, donc yokangi maboko, donc ye moto aolesa bana nanga to nga na olesa bana Ferre? Non. Donc nga nasala mosala nga mpona alesa famille na nga, comme Ferre mpo asala mosala ne mpo alesa famille na ye. Donc c'est ça quoi. Mpona bato ntango mosusu oyo balukaka basala bapolémique, j'espère ke boyoki réponse oyo euti pa ye moko artiste mpe bolingaka Emeli alias, oyo bato bakomi kokoma mwa bacommentaire moko ndeti ya mabe par rapport ke comme kozwaki invitation te na Adidas Arena, c'est par là kolakisa esprit ya méchanceté so na koloba bongo. Ouais, jamais kutu. Nalobaka eloko moko, nga natelelaka lisu na eloko ya moninga te, ocomprendre? Na mpe motu te. Oyo tosalaki na Ferre yaki collaboration mpona disque Dynastie, mais soki wana eya te so Ferre aosala Ferre na ye, il faut Emeli azala to Emeli so aosala eloko na ye, so abengi Ferre, est ce que Ferre akoya? Mais c'est parce que bosalaki album, peut-être bafan bamoureux ya la bonne musique bazela ye bamona bino nyonso to mosusu ensemble po bosavoure mpe album oyo bosalaki, elinga ozwa mpe idée ya bien. Eloko nini eempêchaki bino? Donc il faut oyebaka eloko moko, nga na artiste nalobi Ferre aosala vie na ye, Emeli aosala vie na ye. Donc makambo Ferre etali Emeli ya te. Oyo tosalaki yaki collaboration, tosalaki yango se esilaki, collaboration se esilaki. Donc lelo mpe Ferre akobeta na Belgique, so bayebisanga comme mona abeta Belgique, akobeta. Invitation ou pas, eyalezaki yo te? Non, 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 non. Nalobaki yango dernièrement, Ferre asala carrière na ye, aza na moment oyo il faut alakisa bato mpo biso esi tosala, tosala. Faut comprendre, Ferre na temps aya mpe na orchestre na ye, alakisa ndenge oyo amemaka ye. Babeti double, tobeti double Zénith, tobeti Bercy, tobeti oyo tobetaka lelo mpe Ferre osala yango mpona orchestre na ye, comme nga mpe Melia. Lelo bato batala nau tobeta Casino de Paris, ouais, Cabaret Sauvage. Botala concert wana, bocompare na baconcert oyo bato ebele ebele oyo toyebi, totanga kombo te, babeti na bagrand salle mpe bocompare, bomona mpena ke non, oyo mpena les amoureux de la bonne musique bajuge bandulo nyonso ebeti na Adidas Arena, U Arena, Casino de Paris, Emelia, Cabaret Sauvage, Emelia, bacompare son, image, lumière, après toloba. Bacompare son, image, lumière. Nyonso to bacompare mpena na chant. Na chant. Bacompare mpe na chant lisusu. Mais lelo makambo yango musique ezongi na poto, est-ce avec Wenge pusana tofanda na yango nalobi. Nayebisi yo tant que journaliste na bafan, baspectateur oyo balanda biso, botia de Adidas Arena, botie New Arena, botie Cabaret Sauvage ya Emelia. Bato mpenza bayebi musique bakota, bailo bajuge. Bakompara yango na de Adidas Arena, na U Arena, na bango nyonso. Sikoyo bapesa biso réponse, tolongola parti pris. Oyo mpenza balingaka musique, oyo mpe bayebi bya musique, baloba. Balingaka Pisha Kimu, le soldat de la presse, Chikito Papa Paradis, Yezo la London City, bamoureux ya la bonne musique. Oyoki moko Lias ndenge alobi, batrouve yango, baotala ya baotiango wana. Nalobi. Bakota na chaîne, eza na chaîne na yo moko officiel. Babeta kaka Emeli Alias Cabaret Sauvage. Ntango bakokota, batali mposa volume 1 na volume 2, bajuge sikoyo mosala. Supala mpona mesure taille, mais bajuge kaka oyo mpe bayebi musique, oyo mpe balinga musique congolaise eke liboso, bajuge biso. Nakoloba to te. Sinon oyeba mwa baretour yango po bato ebele kosala sortie médiatique. Oyebi ngai, nayeba koloba yango, babangaka ngai. Babanga à chaque kosala sortie médiatique edérangeaka mwa public, eyaleza mwa bandeko. Nalobi. Nde bato bamonaka nele aza na frère na efale. Oza motu ya mabe te. Nauta koloba ngo dernièrement, naza pro mutu te, o pro kingandi, o trop ngandi te. Na minute oyo, la personne qui fait de la bonne musique, on applaudit parce que c'est la fierté de la musique congolaise. Cette année 2024, oza bongo. Naza mpena ndenge wana oyo baka mpena pembe, na contre mutu te, pour mutu te. Sikoyo biso tu tobeta na terrain moko. Yango naobi boke etala Cabaret Sauvage, otali mpe bamasa wana mpe babetaki betaki, bokompare sikoyo. Voilà, oyoki frère na mpe Héritier Watanabe atie déjà date, akobeta na mois de septembre. La vie appartient à tout le monde. Nzambe asali biso mpona moto na moto azwa vie na ye. Donc soki lelo Héritier mpo aye asali plaisir. Tozela mpe Wenge pusana tofanda. Nalobi na yo, nautobeta déjà Cabaret Sauvage, donc rien m'empêche lelo nabeta Adidas Arena ou bien U Arena ou bien Zénith ou bien Olympia. Rien m'empêche. Tozela, et puis ezala mpe plaisir ya baye nyonso balingaka Emeli Alias, bamona yo mpe na bagrande salle bongo. Yango nayebisi yo, na bino nini, bakende na répété lisusu. Bandeko tout ya musique congolaise oyo ya partout, diaspora, Congo tout entier, okende kobeta Emeli Elias Cabaret Sauvage. Ozwi mpe bafilme ya bamaso babeti Adidas Arena, U Arena, bokompare bino moko bokomona. Merci beaucoup vraiment, Nolias. Na makelele ya misiki edérange biso. Bisha alinga nde wana Levi Sasa alinga nde wana, ayebisi ye asepeli kitoko, plaisir. Osolola vraiment ngana baluko dans le calme, kema toza kote moko.